Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, Agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Katesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Une fois de plus, bonsoir, soto pesi bonsoir pour émission Salema na buto yango to pesi bino bonsoir mais ba oba olanda ngope na moi bonjour. To sepeli mingi ndenge bomesani kolanda biso chaque samedi dimanche na mate ya to na lisolo oyo to sololaka na papa na biso papa Wasambula. Semaine passée boyambaki papa Wasambula na bandako na bino a expliquer ki biso ndenge ya kosambela alakisa ki biso totika mabe po tozala peto liboso ya nzambe na biso après wana tokomi na accès ya kosambela. Lelo tokokota makambo ya mwa ebele na makambo tokoloba lelo tokokota ebele pe ya mboka na biso po biso nyonso toza na posa mboka wana mboka na biso Congo ebonga yango toye na ba oyo bazali na mayele bameka ko éclaircir peuple wana libota nyonso ya Congo nde toloba libota nyonso ya Congo na makambo oyo ezoleka pe toluka ndenge nini tokoki kozwa ba solution po mboka vraiment solution ezomonana te na wana topesi papa Wasambula mbote papa. Mbote papa nangai. Boni santé. En tout cas nangolo nzami pongo santé zali malamu. Matondo. Papa bato bayebisi biso balobi papa azoyebisa azoteya biso. Pongala kenda mbala moko na likambo na mama na likambo na biso. Tozala pe to liboso ya nkolo pe ndenge nini ya kosambela malgré tosilisaki yango pe na bien te. Mais bayebisi ngai pourquoi papa azomona ndenge mboka ezozika mboka ezopela moto mboka makambo ezosimba te ameka nanu kososolisa biso nini oyo Congolais akoki kosala po mboka na ye ekoma na kimia. Matondo mingi papa pe matondo na bandeko nyonso bozali ko poser biso ba question donc eza kolakisa ke bino pe bozali na posa mboka na biso ekangolama solo na pesi pe mbote na bandeko nyonso alisanga bolingo mpe na bandeko nyonso oyo nanu ba rejoindre biso te mais lelo yo bazali kolanda biso lobi boko rejoindre biso parce que ezali nzela ya solo omoni maye oyo biso totalisaka papa ezali découverte action de découvrir ce qui était caché ou inconnu ou aussi ignoré ce qui chaque fois na bandelaka yango parce que découverte ezali kolakisa makambo ezalaki ya kobombama na bato batu makambo bato bapesaki mikongo tozali kozongisa bango na motema pe na mutu na bango pote yango ndezali lobiko na biso pe émission na biso esengaka soko zali kolandango ozala moto na bososoli parce que soko za moto na bososoli te ekozala pasi mingi pona ko comprendre maye oyo biso tozali kobimisa yango tolobaka ezalaka pona batu ya mayele na pesi mbote mingi na bandeko nanga nazi na Océanie na Europe na Amerika pe na Afrique oyo nyonso bozali kolanda ngai pe ba oyo bozali kobwakilanga ba fleur matondo mingi parce que ba misusu lelo nanu ba comprendre te mais tozali kosala nyonso pona kosunga bandeko na biso bakwa ko comprendre pe ba yebanzela oyo. J'espère que papa omoni moyena tinda bato na bémission musu ezate po j'espère que na kati na tokundula bémission nanga plus ou moins ba 600 500 ba soki na bosanité bémission ba longoli yango na ebite soki pona nini parce que ba découverte ma kaspeza la kikuna na ebite soki ezaka bato mokili po ba ebike ba secret soki zoko panzana
ekozala mabe surtout mpona bavantage na bango. Yango wana papa na ngai ba oyo nyonso bazali kolanda biso bayeba kososola ete tozali mpona konyokola bango te, parce que tozali nde mpona kolakisa bango nzela po mboka nyonso ezala na mikakatano pe misu ekozala pe na mikakatano, mais po ekangolama na mikakatano nzamba atelemisaka mutu mpona kolakisa. Mais likambo ya kokamwa neleko na biso toza komona basali ebele yango zomona Kongo eza kokangolama te. Bamisusu bazotanga kombo ya Mvulusi Kimbangu, okoyoka bango na kombo ya Mfumu Kimbangu. Mfumu Mvulusi Kimbangu aza mfumu te, mfumu ezali ba autochtone ba chef de village o babenga ba fumu mvata ba mikonza mboka bango nde ba mfumu. Mvulusi Kimbangu azalaki envoyé spécial ya Nzambi Pongotolendo pona ko sauver race noire. C'est ça pona bo comprendre malamu. Donc envoyé nde ezali lokola babengi ntumwa, donc motindami tope pona koya kobikisa biso elakisi sauver. Sauver wana ezali sauveur, donc Kimbangu est notre sauveur. Batuwana bokomona bango na bizaleli parce que nos actes pressent plus que nos paroles. Okomona batuwana bazali na basinga mingi na banzoto, basuki désordre, bazali komela badiamba, bazali komela masanga, bazali kotose loko moko te na makambo tali mibeko. Mpe okomona bango soko zana ba problème, osengi bango lisungi, bakoye biso tinda mbongo sala boye tope, akoye biso matiti boye makasa boye, pesa to salo matiti otungula obaka wana nyonso bazali batadi praticien, ba charlatan, ba koti na kombo ya Mvulusi Kimbangu. Bozale kenge pe baza ko respecter makambo ta libala te, okomona mibali na basi mibale misatu mine, en tout cas bazali ko bebisa kombo ya Nzambi Pongotolendo. Bozale kenge pona bato alolenge wana ndenge na kati na bato mususu basazu sala commerce na komba Jésus aussi que Jésus aza sauveur na bisote pe Jésus Christ azali wana pona kobikisa yo moto moindo te, mais bato ba profiter pona ko sala ngo commerce ndenge lelo bato ba profiter na kombo ya Mvulusi Kimbangu Nzambi Pongo pona ko sala commerce bokeba na bato ya lolenge wana. Bato bazomi benga bato Mvulusi Kimbangu botala bango na misala, soki bomoni bango na diamba, bomoni bango na bamasanga, bomoni bango na kivoyu, bolanda bango te baza batalukuta, parce que biso toko libérer Congo na munduki te, na flèche te, na bitumba te, parce que on est vacciné contre la violence. Toko libérer Congo na bosolo, savoir na biso ndeko sala ete biso tokangola masuki to yibi kozongela Nzambe na biso, tola ta conscience auto bengi faculté kalom de connaître sa propre réalité et de la gestion cette connaissance. Tous en a savoir état de l'esprit qui sait. Yangonde ekopesa avantage na biso. Papa, ceux qui nalobaki komba ba mission musu na sala parce que kuna na bimisa ki sekele mingi na lolenge ni mboka na biso ekoki kozala pone kangolama. Omoni mboka na biso pe kangolama eza ko dépendre na biso. Eza ko dépendre na Nzambe te. Tala na kati na ndaku oyo mwasi na mobali bazali na ntantima te. Ndaku wana ekotaka kufa, ndaku wana ekotaka malade, ndaku wana ekotaka babituma ndenge na ndenge pe mwasi na mobali divorce yaka. Pona kozanga boyokani. Mais ceux qui boyokani ezali entendement ezali ndaku wana ezalaka na kimia. Mboka na biso ya Congo soko ezali na lolenge oyo, c'est parce que bamindele nde baki kolukela biso makambo ya komemela biso religion oyo eye kotia biso na bokabwani na kozanga koyokana mpe na kobomana na koyinana pe kogumba amela banzambe ya bapaya nde kokota Congo pe Afrika na boloko. Sikoyo ezosenga nous les Africains faut se débaptiser. Ko se débaptiser linkoloba kolongwa na ba culture na ba tradition na ba religion ya bapaya kozongela religion na biso. Pe na lobaki yango nzomona lelo bandeko na ngai ba combattant oboza par-ci par-là matondo mingi pe mbote na bino ya solo ba combattant mususu ba benga ngai depuis Hollande mususu na Belgique. Ngai papa Sambulwa yo ozokotela ba Joseph Kabila non nga nazali po na Joseph Kabila te ngai nazali na nzela na ngai Joseph Kabila ki na nzela na ye en tant que président nga nazali mosali ya Nzambi Pongotolendo mais na bandaki kopesa message de la paix po biso tozoko kanisa ke mboka na biso président mutakobongisa yango. Oui président mutakobongisa yango ba mboka mususu pe tomonaki tel que Chine donc réparation ya nani ya Mao Tse-tung et yaki kosala ke aya ko chamibeko parce que yazalaki lokola roi du vin oyo Nzamba telemisaki pona ko sauver peuple chinois nde ayaki eloko liboso ayaki kolongola bango na religion kolongola bango na christianisme kolongola bango na chitouisme parce que bazalaki coloniser pa ba japonais bazalaki koguma mela chitu donc na chitouisme mais sikoyo nde Mao Tse-tung tangwa ye aye kozongisa bango liboso na culture na religion nde aye kopesa bango mitindo ba chinois bakoki kobala na ba ekolo mususu te po bakobebisa coutume sonte bako adorer banzambe ya bapaya bango na bango bakobala na bakobota pe bakosambela nzambe na bango
Donc alors bazongelaki na nzela ya bouddhisme. Donc ya Bouddha nde lelo oyo Chine lelo komi numéro 1 na kati ya planète. Siko Congo na kati na bakonzi nyonso na bemission musuna lobaka na élection boyeba ke président nyonso akobima batangi ezaka mundele mutacheye. Aye po na ko défendre yo congolais te. Topé président nyonso na kati na Afrique aye po na ko défendre africain te. J'espère que na émission koya na kotangela bino ba kombo ya ba président oyo ba bandaki tango ba pays na biso Afrique ezoki ba indépendance okotala ba président o balingaki po na liberté ya Afrique ba président wana basalaki ba 2 ans ba 3 ans ba 4 ans ba mindele baliminaki bango. Soko moni président aume na pouvoir c'est que na mindele bazali koyokana ndenge ba yokana ki baza kozwa bomengo na biso nde yango basalaka président aumela. Mais ceux qui président lingi ko telemela bango moke ba bundisaka ye. Ozomona neti awa pa na biso tango Joseph Kabila ba ke nous les Congolais tozali ba descendants mama ki pamvita na mvulusi kimbangu nde sika ba mindele ba bandeke tumbana ye. Alors Joseph Kabila abandaki pe ko sala bongo po azalaki na posa azalaka na bokonzi mais ye azalaki oyo mvulusi kimbangu alakaki te nasi na lobango na ba émission ebele na lobango na ba émission ebele eza na YouTube imisusu balongolaki na yebite pe lelo oyo bokonzi oyo ezali ko gouverner biso ezali kaka bokonzi oyo ya Congo nzamba pesa mo Congo. Alors yango bozomona lelo Congo eza ko papasi na seria Kabila na siko passe mati lisusu komata. Alors pona nini na lobaki yango bien président nyonso bokozwa akovana na kiti na ndenge élection boyeba ke Congo kozala na pasi pe ekobakisa mapasi kasi Congo na biso ezali kosenga nini faut changer mentalité faut changer comportement faut changer ba critères po tozongela bonzambe na biso yango kosala ete cohésion spirituelle ezala kati na biso nzamba ko défendre biso na ba tentation nyonso na ba souffrance nyonso pe na ba maladie tala lifuti ya maladie papa bato baza kokufa ponani akobikisa bango baza kokura na Jésus mais batondi na bopito baza kokura na Jésus batondi na ba morgue c'est ça. Mais papa wa Sambula Joseph Kabila petango na moni neti na deuxième ma premier mandat na yewoto ayibisa biso ke changement de mentalité au tsholoba ke changement de mentalité ndeko na biso Kabila lobango meti alongwe pe na pouvoir et ça li effet moko te. Est-ce que changement de mentalité wana ezaka kana ko loba to eza na ba point oyo faut ko toucher yango po mentalité échanger matondo mingi papa wana na kozongsa directement réponse ke ezali kaka pona koloba osomona neti tokotala bandeko na biso kati na kimbangiste bazoko tanga mingi bolingo mibeko misala mais soko zotala basi bazako bota bazako yeba banzuta mibali avant le mariage mibali pe bazo banzuta basi avant le mariage okomona lelo bazo sambela Dieu des étrangers bazo sambela Yesu Yahweh bazako continuer maye oyo batalisaki bango epa ya Belgique bakosa kimbangu mutatinda ki eza Jésus toujours bazako tanga kwa mibeko mais bazako sala mibeko te bazo tanga bolingo bazako sala lango te ndenge yepa lobaki lokola yete mutazaki pona ko changer mentalité na biso yango moyen sa tenir ezate parce que mentalité na biso avait changé il faut d'abord kolongwa na religion des étrangers. Ozomona parce que religion wana ezali bondoki kati na biso esprit bazoko be la Saint-Esprit donc ezali esprit satanique de satanisme spirit na anglais donc este wana représentera Satan donc pendant que esprit wana bazako adorer Jésus bazako adorer Yahweh bazako adorer Dieu directement eza démon Satan. Alors kati na ye akotinda ba esprit oyo ekotia moto na savoir te na conscience te. Oso comprendre moto akokanisa azoko kanisa malam okazo kanisa mabe donc biso ba congolais tozali ba fou Bafrique tozali ba fou. Fou ezali te ke muntu oyo azuka po bat ba mona ka fou, muntu azolo tabloko na fulu, muntu oyo alongoli bilamba tikali bolumbu akomi lokola zoba te. Fou ezali lokola perdiction ya mentalité to ya savoir. Ozo comprendre. Muntu azosala likambo, mais likambo ngo ezali lokola yango te. Donc azana molimo ya folie kati na ye. Donc qualifié directement fou. Est-ce que vous comprenez ngai? Qualifié directement fou parce que azosala oyo esengeli mutu asalate. To komi ko vivre lokola banyama, mobali na mobali basa ko balana, basi na basi bakomi ko balana, moto azokondima ko kata moto, mwasa mobali azondima ko zula mwasi na yembanda, akoma na deux femmes, pe lelo tozo mwana poto, mobali ache mwasi zemi. Après mobali wana asundoli mwasi mwasa promettre mobali a promettre mwasi libala mwasi a se réserver pour naye lobi akeko changer nzela tala ba déception parce que tokomi lokola ba fou parce que muto azali normal akoko sala muninga capacité oso comprendre ngai alors papa yepe alobai ka koroba po eza yete mutasengeli
kovandisa ngo to ko changer matalita bana Congo et ko changer ceux qui tozongeli bonzambe na biso ya nzambe mpungu tolendo. Alors biso ba seigneur spirituel to ko enseigner bango amour bondeko bomoko nde yango ko sala matalite na biso échanger to ba ke toza bata kokomoko moyeto bomana to sala na mabe ezalité. Voilà, mais surtout landi bino oyo bozo ko enseigner biso bino bato o bozo bimisa kombo ya mvuluzi kimbango bino nanu bozo ko se comprendre te so na kotanga bande kwa kimbangiste so na kotanga ba église mususu oyo ya biso moko oyo zo défendre ba africain bozo yo kanate oyo aye na ndenge na ye oyo azoloba makamu na ndenge na ye oyo eske na modèle wana bana Congo bakokoka ko comprendre nini po bazomona nanu bino moko bozo yo kanate. Oui, matondo mingi moni yango peche désordre na mutu ya bande ko na biso bana Congo pe Afrika parce que bayoka oyoboye azoye banzela kolanda te mais yango na lobaki liboso nos actes pressent plus que nos paroles batu bazotanga koma mvuluzi kimbangu bakotala bango na lolenge parce que nzambe nenga keli mobali na mwasi moko soki ezaki permis mobala bala basimba leto misatu nde bakoko na biso liboso nzala panda na kitele kinambu nzamba ngaka tinda kitele nzala panda na basi ebele pour attendre sa biso ba indo en Afrique. Mais pourquoi penser qu'il est mwasi moko? Donc ezali normal mobile faza na mwasi moko. Alors ceux qui bomoni bango bazako bala bala to bazako bota bota to pe bazali na babilo kolokola matiti makasa ko salisa o tungula oyo baka oyo mela to pe bazali pona bondela pona yo pesa mbongo to pe bazali kolata basinga bizarre komela ba masanga tsamba balungwila ba cérémonie ebelebele bazaba to yanza mipungute bangonde bazali otondoko benga kala batanfumu batangombo na ba mama ndona mpe na ba otozo benga tukur banganga kisi to ba charlatan bango wana ba yeko bomba mana koma mvuluski mbango po basala comexe c'est so moninga tango mvuluski mbanga bimela kinganga na bi meri bosuna nga ba mikoro bazali mvuluski mbanga ipsenga wana ba yepo na libumu na bango ngana telemisaki bango te ngai na yeko telemiso et parmi bango moko lelo oyo bazokolo banangai papa asambula yo ndongo zolanda ndenge ya mvuluski mbango okokufa pauvre okozanga eluka kolia pe esika kolala na bana na yo parce que nazo sala musala ndenge esengeli bande ko mususu o bozokolanda wana soit disant batu bazokokumisa bango mingi bazotanga komba kimvuluski mbango balabaki nanga papa asambula bomba basekele kolingate batu bay bakiki mbango abotate kolingate olakisa batu kimbango ya solo kolingate olakisa maki pa invita solo surtout biso le kwa to lakisa mususu ba ekozala contradiction donc bomba basekele pe ba vérité mususu fo bombango ngana bino na kosala na bino longote na yebiki serimo ko botosangana kana bango bato balanda biso bazali mais na ki ko vantsa bango na bi oya yebiki kimbango telemisa tomla musapi mutamona na te nde na lobi à partir de journée ko sangana bino te directement na butu boye mvuluski mbanga bimelinga alobi kata makolo kozana bango suwe longote bazali yangaite ozomona mais tellement que balandi na biso basa ko comprendre ba osala na ba sentiment ozomona pe mutu soko azana pasi ata boye bisi ezo mabele pakola akondimaka poza na posa kobika yango basa kolanda bilanda landa mais ba discerner. Voilà, est-ce que eza normal to eza possible ou bien eza permis na mwana ya mvuluzi kimbango asala politique? Matondo mingi. Quand on dit moi na mvuluski mbanga sala politique et donc ezali déjà anormal. Parce que politique est wuti na bamindele. Biso wuta bokoko na biso toaki na politique te. Tozalaka directement na bokonzi to bengi pouvoir. Il y a royauté. Si qu'on appellation na biso ezalaki roi te pour roi et appellation wuti na France. Vous comprenez? Bakoko na biso oyo azali roi ndenge na Egypte bandoko benga pharaon, biso bandoko benga Mani Congo. Mani Congo nezo laksa lokola roi na ndenge ya français. Donc biso politique ezalité parce que détail politique elaxi art de mentir. Art de mentir eza likambo ya lokuta. Yango komona mutako ya votenga tanga kobima bosani yo. Akoz oya lakaki bino akokokisa yango te parce que eza art de mentir. Politique e wuti na satan na démocratie eloko ya mabe. Donc biso tokoyi kosala politique te. Soki tozokozela roi divin oyo nzambi mpunga lakaki malheureusement naza koyoka koto roi divin na mission ya mama na biso moko asalaka mama Marceline na kati ya Angleterre. Donc j'espère que plus ou moins 49 roi divin c'est ba monani awa ngai moko na ndako bayeli ngai misatu mususu bayaki te mususu na Angleterre mususu na soki na bosanité na Belgique mususu na Allemagne mibale awa na Congo tango ba élection o papa nzamba atlaki singa ina ya pano changa maboko ngam na kozala rwanga bite
ngai naza mosali ngai nde nzambe akotinda ngai tia liboko na moto wana ye mutu akozala mokonzi ya mboka makotinda te moto akozala mokonzi ya mboka ya pa mosala tia liboko sans que mosala yeba boza bata lokuta même oya Belgique o nazo ya papa ya Angleterre o nazo ya papa bango nyonso bazali bato lokuta ozomona baza bato lokuta roi divin akoki ko se publier te ko se prononcer te parce que moto oyo azali na bokonzi wana oyo nyonso baza ko bimo ngai bango te roi divin azali biso to balakisa biso nzela mais baloba te to annoncer nan te parce que tango nanu ekoki te parmi tout le monde oyo baza ko lobaki ngai roi na kati na bango roi te ba congolais bozala distrait te bakoyebisa bino bo contribuer na bambongo bo pesa boye bokeba bozala kenge roi divin parmi bango mutu moko azali te. Voilà, sikoyo awa tokota na logique déjà ya politique. Toza na logique wana ya ponangai logique yango pe bana tokota ngo ezo changer pe lorote ezo sala pe lorote. Toza pe na babikolo ebele. Roi divin oyo tozelaka oyo akoya. Akozala nekolo moko te ou bien ekozala ndenge nini po batu ba comprendre eloko yango bien te. Bon. Matondo mingi, j'espère que soki tolobi to lo bandengo lobi eza lokola na bimisi sekele. Ozo comprendre? Eza lokola na bimisi sekele. Roi divin azali. Sabotama azali. Metango akovana na kiti etikali pene. Totikali suna tango mulaite. Yango nazo yesa bandeko nanga nyonso bazolanda ngai yo baza par-ci par-là, bazala na bokebi. Ba oyo bazo mipesa na ambiance, na milangwa, na kindumba, na mabe, balongwa. Parce que indépendance spirituelle eza kobelema dissipé donc ikutu pona ngai na zone di maté 2019 ekosila mais koki pe kosila mais pona to le kasusu 2 ans eza mwa pasi mingi alors bazale kenge bon siko neti soki nde tozana bandeko na biso ndeko Félix ndenga zo kamba mboka boy soki lelo ndeko Félix alobi bon nga na tiki makambo nyonso ba mindele na koti na makambo ya bahindo. Est-ce que ozo ko espérer que akokoka ko kamba mboka bientôt vandi pe kimia makambo nyonso kimia? Bon, matondo mingi, j'espère que likambo za na moto nango. Hein? Ezali na moto oyo akoya pona Congo ekoma kimia. Donc oyo azali pona yango tata sali nyonso ekokisama te parce que bilaka ezali déjà pesama que oyo akoya ko bongisa Congo azali oyo tindami na Nzambe mais oyo pona mina élection te. Voilà. Mais ekoki pe kozala apona mine élection te. Mais alandi nde balobaka ami petoli liboso ya Yahweh. A comprendre nde zalaka. Yahweh te. Voilà, c'est le dire bon, ami petoli na liboso ya Nzambe. Voilà, ami petoli sikoyo aye liboso ya Nzambe wana. Aye kosenga lobinga na lingi libota na yo elongwa na ignorance ezonga malamu. Est-ce que tokoki pe kozwa eloko ya malunga na nzela wana? Matondo mingi papa, j'espère que ndenge nazali koloba ozomona lelo mingi ba mipesi komba prophète, ba archbishop, ba révérend, ba bishop, ba sali ba théologie, ba bimi, ba pasteur. Et parmi eux, mususu pe a se discipliner. Aso sala kindumba te, ana mwasi moko aso mena masanga te. Quel que soit se conformer ndenge wana. Lokola sobe il a déjà Jésus na Yahweh. Moye azala o ya ko sauver peuple ezate poso sambela nzambe ya mabe ya bapaya. Ozomona ndenge moko pe moto apona mite na pouvoir na moka na nzambe pongo ata aluki ko sala manière moko boye en tout cas lokola eza yete moye likambongo bonga ezate. Na sens wana. Papa wa Sambula type moko pa benga kingai question ngo yelinga kutatuna kingai. Na mokili tozana combien de nzambe? Matondo mingi. Na mokili tozali kaka na nzambe moko. Voilà. Excuse, na mokili tozaka na nzambe moko. Chez nous les Bantous. Tozali na nzambe moko. Parce que soko ke na ziba benga kombo nzambe te. Soko ke nero benga kombo nzambe te. Donc nzambe uniquement pour nous les Bantous. Sikoyo soki nzambe aza moko ye mutu akela biso nyonso na mokili. Mais ndenge nini tozomona nazi bazo sambela nzambe mosusu na Europe bazo sambela nzambe mosusu na Amérique bazo sambela nzambe mosusu Océanie pe baza na nzambe mosusu c'est que
batuna batuteke kuna bakeli bakozala ata 6 to 7. Oui, j'espère que nakoki kokende na moi symbiose muke. Omoni le père créateur otobengi biso tobengi na monoko bakoko tata mvangi. Donc tata mokeli na lingala. Autour de lui, il y avait les 4 êtres vivants et le 8 via des 4 races et des milliards d'anges. Tous les loups et l'adorent. Pardon, bolimbisi na monoko tokei. Bangoni su bazalai kokumisa ye. Autour de lui, azalaki na 4 êtres vivants touti koloba, à savoir Wamba Pongutulendo, azalaki po noir, tozali na Izwara Irvana, po jaune, tozali na Ala. Wana autour de lui. Les 4 êtres vivants. Au babenga bamsou les cherbins. Il y avait 4. Un, Oyazalaki le plus mou, le plus doux. Ezalaki Wamba Pongutulendo, po noir. Après, peau jaune, Ezaki Izwara Irvana, peau rouge, Ala, et peau blanche, Lucifer. Bango 4. Alors, si koyo, le père créateur. Peau blanche de Lucifer. Peau blanche de Lucifer. Ouais. Ok. Alors, le père créateur, maître de l'univers, otozobenga tata mokeli, alobi na bango. Po ya keli bango. Akeli babiloko nyonso, akeli bango. Nda lobi na bango. Bisope, bino ndenge bosa kokumisa ngai esengeli bino pe bokela batune lilingi na bino po bakumisa kape bino. Do ordre e uti pa na ye moko po bakumisa kape bino. Nde siko ya kikosala oyo azaki na race noire akeli loposo abimisi loposo descendance ya race noire. Na nzela bakoko na biso mibale nzala panda na kitele kinambo. Kokela wane lakisi bosangani ya bato moindo mibale mwasi na mobali nde bimisi biso loposo moindo. Tokela mi na nzela bakoko na biso. Est-ce que vous comprenez? Na mutindo ya le père créateur Nzambi Pungu Tulendo. Et na kati na jaune basangani pe mwasi na mobali. Vous comprenez ngai? Donc ba eko salisa loposo jaune. Donc kombo na ngo check na kao bakoko na bango liboso ya loposo jaune. Être suprême na bango Izwara Irvana comme Nzambe o bango bakosambela. Et pas ya ba rabi o lelo baza kokuma mela ala ezaki loposo mwindo na loposo pembe sangani de salira rouge. Est-ce que vous comprenez? Bakoko na bango liboso ezali Mohamed na Faladio. Et na kati ya bamindele otozo benga lelo Adam et Eve ezaki check na kao. Bakoko na ngo liboso peut être suprême na bango zalaki Lucifer. Alors Lucifer ayeko beba po ayeko kota na zuwa. Yango ki babengi Dieu jaloux d'Israël. Zuwa wana ayeko sala ye mukano ya kosakapare na planète Terre. Bekolo nyonso ekumisa ye nisika kokumisa banzambe na bango. Nde atindaki ba missionnaire batuna ye pona komemela biso évangile. Pona koya kobungisa biso na nzela na biso na coutume na biso na culture na biso na bonzambe na biso po tokoma besclave tango to bungi to bandi kokumisa ye nde ye apesi bomengo nyonso na batuna ye biso tokoma besclave ya batuna ye. Vous comprendre? Donc biso siko Lucifer wana yango yokaka Satan a se transformé comme ange de lumière. Ange de lumière eko bimana kombo ya Yahweh pe Jésus. Donc yende siko Lucifer babengi Dieu. Donc Dieu ezaka nango mokelité mais Dieu eza Jésus wana. Eza Lucifer, c'est ça oui. Ye wana Dieu. Siko mokeli na français babengi le Père tout-puissant ou le Père créateur. Maître de l'univers. Voilà. Siko Dieu tout-puissant ezali ye wana Lucifer. Makambo yo bande sozo landango na bokebi nyonso po soko landango na bokebi nyonso te okoka ko comprendre makambo oyo tozoloba awate. Siko na position oyo tozaleli lelo po to uti côté to uti mais toza na position oyo tozaleli lelo position tozaleli to kota na style ya élection tozo vivre nango bato bazo kufa mabezo salema makambo nyonso na oyo eza bizarre ezo salema mais lelo oyo soki tolobi ke po bango baleki déjà nebele baza installé partout baleki déjà belé nini faut kosala po bandeko na biso oyo baza na ngambo wana bakoka ko comprendre que non tozongela nanu nzambe ya bokoko nini à part nde tozosala na media boy
mais nini pena bana Congo bakoki kosala po balakisa bandeko na bango ke bozonga boye na ngambo bozali wana ezali mabe. Oui, eloko ya kosala yango papa na ngai ozo se déranger kolongwa kuna epai na yo koye epai na ngai pona ko transmettre bato savoir soki nde bayambi yango nde esengeli biso tosala koyamba yango kotika oyo nyonso tobengi mabe kotika oyo nyonso ebengi banzambe ya bapaya pe ya bikeko kotika basecte lokola bamagie po mingi lelo papa ozomona bazobenga banga bapaster baprofete bango nyonso presque souvent bakoti magie. Même na kombo ya mvuluski mbangu mingi bakoti magie yango bato bazotala tango bazana esprit faible bakomi dominer na basentiment moko boye ozo comprendre eloko ya kosala basenga nzambe yango ya nyonso oyo akeli kolona se ke apesa bango molimo ya bososoli bayibanzela nini bakolanda kutu ngai nasepelaka mingi neti ndeko papa moko na kati na Suisse abi papa na ngai nalanda yo kala ba 2015 2014 nalanda yo mais na vandi boye na mwa ba difficulté na ngai bayikolakisanga ke non soko lingo zo soso benga papa wa Sambolo yango papa na bengi yo na luki numéro na yo na landi alanga na émission moko ya Belgique abi na zui numéro ya papa Sako Jaela Saela na pesie na saluer a passant nde azu numéro na ngai abenga bi papa balakisaki ngai eza na mama mususu pe hospitalisé azaki ne cas moko grave kana ebikite bayi ko meme na église moni ba église ba mpe valongo ba memi ekuna o ko bikula o ko pakola mafuzi o azoka pete mato saka balosambo pona balobaka o mutu azoko envoter kaka bango bakanka bandoki mais c'est oyebi ke papa bato balinga biloko wana tango ozoyebise ke yo ba envoter yo basali yo boye bato basepelaka nango. Oui, bato basepela nango ezaka bato yo bazali ba inconscient. C'est lui qui ne sera pas contre des choses. Ba inconscient de basepelaka nango po bayibi ko sosolaté. Oso comprendre. Mais maman on attend akeye place wana ba bikoli asali kuna 3 mois. Maman alagoni kaka eta wana. Mama wana ye moko tango alali asambela kananga ite. Amona ba yekolakise mvuluski mbanga bimele ayebisi soki olingo telema na pasio yo kende koluka mosali nanga wa Sambolo aza place tel mama wana ayaye moko ayebisi pardon ayebisi bande kone bo me pa ndoko tambola te bo me manga pa ya papa wa Sambolo babenga nga pete loko te tango baye betili mama azo ba menace po yoka ifo chali toyi o batindinga tabala kisinga boye nga kuna finga ka bonzambe na bino bonzamba bokoko to kasako za bondoki me mvuluski mbanga bimeli nga tindinga awa potika na kato muke papa niveau bo finga makaso na yebisi yo donc moni ndenge batuka ba Holanda biso mutu mususu azo finga ya kosakana te do bango balinga ka boya amoyi mnake nzoto mutu elali wana mutu akufi yo lobi mutu wana teleminde balobi makambo zolobeza ya solo bon likambute mais o baza pembe na biso bazomona misala nzambi mpunga zo sana nzela na biso neti mama na tanga komaki kaka message apisinga biso ki ya solo mvuluski mbanga bimela ki yo atindi yo pana nga mosali nae surtout ke lokwa botosi bokomi nakoloba susu nini nzambi mpungu kokisa mayoyo la kisaki mama o na nzela mvuluski mbango mama nga telemi ngana za muta ba po na koko benga teke na sala témoin po ateka na wenzo yo zali banda biso sala ka ba témoignage te wana za marketing bango bazoleka biso na marketing. Oui, bango basala marketing bonzambe ya solo basala ngo marketing te pongai na bikisi bato ebele pardon nzambe ta bikisi ngai na za mutu na nzela na ngai ebele mais na koyi ko pesa marketing te mais bande kona France bayebi o bazolanda biso même papa lema o bosola kane pasa na France akoyi ko yebisa yo parmi bango basanga na kuna moko nazala ko to briske mazala ki na kamoko grave mais tango bayaki awa azongi batu na balabala bakamwe babieta mutu akokufele metanga zobima bakamwe et c'est ça na quartier na ngai ezalaka soki mutu aza kobela mutu grave azoleka bata quartier so bamoni ekote so akote bagangi satana raté ye ozomona parce que ngai wa Sambolo na nguya te naza pe na matiti to likasa na pesa ka mutu te ngai na bondela kanzami mpungu sikoyo nzamba salaka pona nini nazali ko bundana kozala honnête vis-à-vis na ye kosalela oyo musala ya pesa kinga na ndenge ya bosembo yango zo sala ke batu babika po soki nzamba yemoka poni yo makamne suza facile mais oyo aza koyekola komi bimisa kosala ba recherche po lelo basali mingi baza ba chercheur nde yango nde bazana mikakata ngo komi asali recherche ya kokutea ya koma mvuluski mbangu asasu ba recherche makasa matiti po soko ya peso matiti pakula baka sala boy pobika yango te biso tozali alors
biso ba oyo baza kopusana bango nde baza kobika po mutu nyonso baza po babika te. Voilà. O baza po babika te bakofinga biso pe bakofinga biso po bazangi koyeba ngai pe mingi bafinga ngai bapusana po ntango bamoni ba réalité. Voilà. Sikoyo balobaka baafricain eloko ya mabe oyo toza nango ya makasi eza kindoki dokindoki soki talobi kindoki tozo ko se référer nde baloba mutu wa bapumbwaka. Siko kopumbwa wana eza kaka Jésus na bango mutu aye nango ou bien kopumbwa wana eza biso moko awa nde to créer yango pe tozalaki nango déjà avant bango bayela biso Jésus awa. En tout cas matondo mingi papa na motuna j'espère que tokobongisa malamu. Jésus a une eloko babengi sorcellerie parce que message là qui biso na français. Sorcellerie na kindoki ezana nka keloko moko mezana mwa bokesene moke. Bokesene kindoki ezali nini? Omoni na race nyonso bazali na devoir. Bonzambe na biso bonzambe na kindoki. Bakoko ya bondoki bazalaki. Yango no komona bakoko musuba bala basi 4 basi 5 basi mibale basi misatu. Wana bandoki. Ba oui, nyonso za bondoki. Sorcellerie yango wana. Bakoko musuba bazalaki basular, bakoko mususu pe bazalaki batu ya kisi, to benga ba grigri, bakoko mususu pe bazalaki babomi. Est-ce que vous comprenez? Wana to bengi para bondoki, na bondoki oyo ya kokende koloka, mutu abala te, koloka batu baladi, kindoki wana ya biso. Siko kindoki oya mundele yango to bengi sorcellerie. Sorcellerie wana ezali kindoki kaka ndenge na ute kopesa na émission utoleka, tango nga nazolinga yote komi déjà kindoki. Tango nga na bandi ko botolo mwasi e komi déjà kindoki. Tango toza ko sala esika monga na linka ba avantage na nga ya yote za déjà kindoki. Tango na kiko kotela mutu na yibie eza déjà kindoki. Na botoli botoli mobile ya bato eza déjà kindoki. Donc c'est que to loba na parlement na biso ndenge balingaka bolamu ya ba peuple te to kobenga bango nyonso baza bandoki. Sorcier oui na lobango même na mission. Donc gouvernement ozo kamba Congo ezali ya ba sorcier. Vous comprendre? Po bango souci na bango baza kozwa po na ba famille na mabota na bango po na peuple Congo te to pe na ba africain te. Ba o nyonso bazali ba président na ba pays na bango. Bazo sala po na bango moko. C'est ce zomona eloko ebimi opposant. Opposition ezali des sentiments contraires qui s'opposent entre les deux pouvoirs. Oyo bazali na majorité na ba oyo baza na opposition. Parce que na opposition baza kopuye mutu na bango po beke mutu na bango soka zui place bango bazui ba poste ba komi na mbongo. Osomona bazo sala ngo po na muru ya patrie. Et c'est ça opposition ezali. Or que ceux qui na muru ya patrie bango ni songa bazali boke moko basali po na mboka. Opposition ngeko sala te. Est-ce que mboka pe koki kotambola sans opposition? Mais oui, à l'époque de nos ancêtres c'était comme ça. Mboka oyo eza na opposition. Est-ce que en Angleterre kuna reine Elizabeth opposane nani? Na roi Sani kuna na kati ya Maroc opposane nani? Pays oyo komi na opposition ezali pays oyo bakwesi royaume nango. Batie élection na présidence. Kaka ba mindele ba telemisi yo ba ndiko puye susu ba désordre on a po mboka netika la kozwa kimia te. Yango basala likambo opposition. Donc ceux qui na comprendre bien, opposition opposant et la gisi côté les mela. Ah mais ça mosungité. Voilà, c'est ça. Siko donc ndenge ba magistrat oyo na ba juge ya cour constitutionnel bazolongola bato ya lamuka bazolongola bango malembe nebe bato ya lamuka balobi biso na assemblée tokokota na biso te batikali kaka FCC na cash do batikali lokola na opposition te. Donc tozo ko espérer que opposition comme ezolongwa nango na assemblée nationale do c'est que mboka ezobonga nango. Bon mboka za ko bonga te parce que bakoko bongsa mboka baza na kati nango te baza na opposition te baza na majorité te. Vous comprendre? Pouvoir oyo ezali ewuti na bamindele. Vous comprendre? Pona ko détruire, pona ko bebisa Congo, pona ko appauvrir peuple Congo. Vous comprendre? Ezali baza ko sala pona bénéfice ba mindele. Ba président nyonso ya Afrique baza ba marionnette ba blanc. Bazali ko tia bango pona pouvoir na bango. Ceux qui boyokani te balongoli yo ba changer mususu ba koyokana. Vous comprendre? Yango boni ba konzi na biso Afrique ba tambola tambola ba mboka na pona ba négociation pour avancer na kiti. Vous comprendre? Nyonso yango te ya biso te. O nyonso zo gouverner wana. Neti ngai na boye ban excuse. Bande ko musuba benga papa olandeki nini moko boye. Makambo zole kana mboka basali boye gouvernement le bi ba konzi ba bonga na bina landa ka bango te parce que vrai na kati nango te.
Oso comprendre vrai za na kati nango te ngai nazali awa naza sacrificateur oyo batelemisa na mvulusi kimbangu na motindo ya nzambi mpungu tulendo ngai nazali pona kobunda pona mboka nyonso wana bazosala wana gouvernement oyo kotikala kobongisa congolais te gouvernement oyo ezali pona kobongisa ba famille na bango na bami na bango ba collègue na bango eza pona Congo te oso comprendre yango nalandaka biloko wana te po koya kochanga na distraction ozomona yango wana papa ezali koloba boye ata bazali na kati ata balongwe tango bazalaki na kati bachange na Congo akasi loka tango bazalaki te Congo ezalaki bien pendant que ceux qui lokola balongwe Congo kozala bien bo bazalaki te Congo ezalaki bien te bakoti Congo ekomaki bien te babimi Congo kokoma kaka bien na mokano ya Nzambe bana Congo bazongela Nzambi pungu so soki mokano na ye mais biso nde bana Congo to boyi kolanda nzela na ye donc oyo nyonso bazawa wana ta babakisi nani yebaki Congo tangu nango ya kozala libre yango yote Congo liberté nango ko ya mentalité ya biso ba congolais tozongeli Nzambe na biso tozokumisa Nzambe na biso tozongeli bondeko na biso tozongi atako lelo ba payeza na nous diviser o Congo Brazzaville Angola mais tozongeli ko yebana ke tozali bana kokomoko tozongeli amour unité wana unité africaine pe tozongeli bonzambe ndeko sala Afrique pe Congo ekangola mais ce kota balobaka ke peuple ba liberaka yango te peuple yango moko esala kezala libéré sikoyo ba misusu bazozwa ngo ke peuple po ezala libéré il faut bitumba kobunda kozokisa kolongola batu nyonso oyo batindami na ya mundele mena ndenge ya bitumba sikuta oyo zo sabatu ke na bolingo ozomona te ke batu ba okoka bolingo wana te papa j'espère que omoni ba belge soki bazwaki makoki ya ko diriger biso parce que bazali ne loko moko to babengi nini union fait la force union fait la force wana soki bolingo ezate unité ko sala mate oso comprendre Suisse devise na bango zali un pour tous tous pour un ezola que ça amour parce que amour ndem te sangisaka division eyaka na kozanga bolingo alors soki biso to sangani na bonzambe moko na mibeko moko na kutimi moko na culture moko c'est que na kati na culture na kati na coutume nde na kati na région to ko découvrir bobiso to ko yebana ke to ko sala na mabete to ko bomana te to ko yibana te est-ce que vous comprenez nde yango tango to yebi déjà que na bobiso wana to ko yibana te to ko bomana te to ko sala na mabete kasi bo sangani wana bomoko yango komi amour na amour nde yango molimo Nzambe ko kota po sala likambo bino bozangi ko yeba. Vous comprenez? Pour na kobomana lelo zomona ata Joseph Kabila alobaki au social j'espère ba 2010 ne social tangu na ese kuna bitumbe bandaki social ngo bandaki pour na nini boyokani zate mais na boyokani na unité nationale na koyokana kati soki opposition ezate président alobiki social batu nyonso bazali ko puyer social et kokokisama mais sikoyo na kati na désordre oyo alobi social kuna bakoti bitumba moyen social ezalezate donc bolingo nde mutu esalaka bolamu ya batu to pe ya patrie pardon voilà papa wasambula nga na tala image moko ba belge moko bayaka wapi na église oyo ya Sebco donc na koloba place à cinquantenaire wana soki centenaire babenga centenaire ba belge wana bayaka balobi baye ko senga bolimbisi CC voilà baye ko senga bolimbisi pona mabeni nyonso basalaka ba congolais bayenga na zala voilà baye basenga bolimbisi ta basengi bolimbisi balobi ke mabeni nyonso tosala bino bolimbisa biso makambo wana ekoki ko se répéter lisusu te jour nga na talaka ba image wana pe na monaka belge azolela azosenga congolais bolimbisi na eba ike kimi ekoti makambo nyonso ekoma ekoma bien mais ti lelo malgré pardon wana c'est comme si échanger eloko te mais oui parce que tango roi Baudouin po ayeba ko pesa indépendance na Congo tango ba mbuta mutu na biso bakendaka tango ayeko aboyaka ko yamba bango mais tant secrétaire na ye atuni bino bozane sente pa no banda to yaki wa roi nano yambi bisote abi
nano yambi bino te ya ke parwa mais roi batu bayaki déjà bavandi déjà na table ro comment yambi bango tabino nazomona ndenge na kosala te parce que ceux qui bango bakomi libre biso to ko dépendre susu na nini to kozala malamu ndenge nini nde secrétaire ko tuna bambuta na biso bambuta bayibise ke non biso toyeka kosenga ke tozala bakonzi tozala na pouvoir to diriger est-ce que bongo enseignement na biso l'école on est école za na problème ité oh et bongo religion on a religion na problème ité ndé on ba mindeli ba sepelaki babaki après indépendance c'est égal avant indépendance on se comprendre parce que babi que religion na bango na éducation na bango ndé yango eye ko bebisa biso alors siko tango bango ba ko senga pardon et ça siko problème na biso ba peuple ndenge wuti koloba awa mboke za ka libérer pour na peuple pour mabere ko yiko bunda te matiti to banzete na kati na mboka to kombo yekolo Congo to continent Afrique ko yiko bunda tumbate peuple kati na continent to peuple kati na patrie ndako akobunda siko bana Congo bazlingi distraction souci na bango ba mela balangwa bazwa mibali bazwa basi pona bango c'est tout bazwa bambongo basoma mituka batonga bandako pona bango vi yangwana autre que pona batonga bandako bien bazwa pe bambongo na ndenge ya malamu ezali nango mais ko se débaptiser osomona siko bana Congo tango baboyi babandi ko bazosambela kaka Yesu o ba mindele ba po basengela ki on pardon ndenge to christianisaki bino to kotela bino Yesu basengela ki on pardon na oyo wuti kolobana mais ba congolais ba comprendre batika Yesu batika Yahweh batika Dieu wana batika Allah batika ba Dieu des étrangers bazongela nzambi mpongutulendo o to bengi na lingala nzambe yangu ya nyonso ba congolais nde balingité parce que banani baza ko boma congolais leza ba pasteur soit disant na ba prophète ba bishop banani ba révérend pona nini bango tangu nyonso baza côté ya batu évangile oyo ba mindere bayaka na ngutu se bazo ba intérêt ndenge leopold daloba bango bazo continuer pona ba intérêt sko bana kongo tangu baza ko botama baza ko londaka mateya wana biso pe oyo poto panza sango bakali par-ci par-là ba moyen pe ezali penzate yango so sala sango na bango tango so kana mingi bana kongo bazo kasa christianisme de religion na biso. On se comprend. Mais si ko pona ko bika na biso kongo za la libérer, il faut to longwa na religion des étrangers. Na culture tradition coutume ya l'étranger to sonkela nzambe ba koko na biso basambelaki nde liberté ya ba congolais pe ba africain ngwana. C'est ça. Voilà, sikoyo ceux qui ba kondi na biso ndeka nazo kende na bango po bango batu bazo kamba mboka to photo lo bango vérité. Ba kondi na biso ndenge bazawana. Est-ce que papa yozali motinda mito oza longi toko benga ngolongi est-ce que okokaka pe kosenga audience ke ya kokutana na mokonzi moko songolo po aza na influence na makambo ezoleka na mboka kolakisa yeke te papa na logique côté bozo kende wana ezobebisa fo bokende na ngambo oyo matondo mingi papa j'espère que na 2018 awa na ba février nazwaka appel moko soit-disant mutu se présenter mutu ya présidence abinanga papa asambulwa bandeko no mingi esi bazui ya bango yo pe toza kobenga yo oya kozwa to pe biso to yakuna to akotika $1 million no esali awa po esunga yo ngana bi ngai en tout cas nazana nga pauvre $1 million ezana ngombo ngabele na pe na simbango te na mona ngompe patata na mama nanga te mais nzamba la kisinga ngote moyena zwango ezate tina nango nini abi papa foto biso vérité poto corrompre yo ngana bi pona corruption eko simba te na kozwa mbongo wana te oh non numéro na biso yango na so komi pre benga présidence tout en tout cas tilelo na benga bangote lobi nango na mona bata ministère agriculture ba bengi ngai oh papa sambulo komi corrompi na komi corrompi et corrompi na ndenge nini oh non bongo bango bato agriculture ezana rapport nini kambo ya kokamwa papa. Donc c'est que ça moi clique moko boye basala ki makampona ngai et depuis 2014 style le sebo moni ba pesi trophée panafricain. C'est nana landeli yango tete. Mais ngamna ki proposer na so trophée panafricain na 2014. Ezaki pona papa asambulo ba benginga ba ebisa ke no papa asambulo so mérité trophée panafricain. Ngana lobi ekoki kozala yanga te. Parce que trophée panafricain ngai sango na ngai oyo ba africain na ba yambiango te. Bino bakonzi bozana christianisme bozana islam bozana ba secte ndenge na ndenge sikoyo ngai vrai trophée bokoko pesa ngai bokonzi na biso elongo na christianisme bo imposer
bonzambe na biso na Afrique mbato zonga na bomoko ne vrai trophée oya kopesa nga boye tila nango ezali nini oh non pape kozala na prix nango nga na bi jamais quelque soit na prix nango ba bi poso défendre mboka malamu nga na bi ceux qui na so défendre mboka malamu bino nyonso fo bozonga na nzela oyo nga na za kolakisa mais pour na corruption mbongo oh trophée panafricaine na kondima te petit lope na mona bato bango soute donc c'est que ba comprendre na bango oyo bango ba comprendre mais sikoyo ndenge ngana zo senga to bandeko bazo senga balobi tozana bakondi ebele baza pe na ignorance ebele pe baza wana banda botama nde balobi ezaka pasi babayebisaka yo papa oyo aza ya yo apres okoli okomisuki na 40 50 baya koyebisa yo ke papa oyo yete mutu abota yo ezaka ndenge moko oui eza pasi mission wana metango mvuluzi kimbango apesaki yo yango seka yebi ke oza capable akosala ngo. Pourquoi omoni bango te donc oleki ba ozela bango ba ya vers yo ye vers bango pona kolakisa bango ke nzambe oyo bino bozo sambela wana aza ya malunga te. Matondo mingi papa j'espère que nakoki kokende vers bango te po bazali o baponami te. Vous comprenez? Bazali o baponami te o baponami te atolakisi ye omoni ntango oza na kati na ndako po tolongola mesa liboso na biso awa bana mikepe wazana mwa bana mususu pe zana moya mwa 4 ans wana est-ce que tangu na posa mesa elongwa na ko yebisa mwana na 4 ans longola mesa wana au kokango ata na yebisi pas omona ke mesa fo elongwa mais loko ya zana capacité ko longola ngote ato yebisi akoko longola ngote ozo comprendre donc na lobi na masese donc ezola kisake bato wana lokola baponama pona ko bikisa Kongo te pona ko tia kimia to bosangisi kati na Kongo te. Donc atana ke ko yebisa bango ba ko salela ngote pe natinda mina nzambe te so na salengo ko mbo moto mais so ki nzambe atindi ngai mvulusi kimbanga bimeri ngai ndenga talisanga makamu kende sala boye ngana ko tuna yetina nango pona nini o sala boye ngana ko tosa oye atindi ndena ke sala mais en soi de moi na kende ngamoko wana non bato baza ko linga ko pusa na pa ba président banani po bazwa lokumu wana bango ngana ko sala ngote et tangu nazalaka na 2013 nazalaki appelé invité na présidence wana zo sala émission na Congo Web présidence ebengisi ngai nakende ngana lobi nakoke na présidence soki balakisinga na bondeli bayebisinga kokende te na molimo moyena kende zate alors présidence etindi maloba na Congo Web mutu wana aleka su konte pa boy ko yepa na biso ngane malamu natika na changer télévision na ko kende te do bakati pe diffusion baramo na diffusion na ko kende te ponza matininga te pona ko kende kuna bakonza bazani na koma lokola marionnette na bango na banda ko kumisa bango na ndo bake yende kimbango apona ndenge batu musuba bando ko lobaki ya Joseph kimbango mutapona ye po baliaki bambongo osomona président ya jeune osunga mboko baliaki bambongo siko bambongo baliaki lelo suki ndenge nini yete mutana kiti ozo comprendre wana ezali komisa musa mena zoka batu bazolanda bango kaka batu bazolanda bango kaka mutabimisi masakola lokuta mosali ya nzamba kokobimisa masakola lokuta te lelo baza ko défendre ngo oh non ezaki pona boy non po baliaki bambongo siko balingaki pe wasambula lia mbongo pona lobake roi divin ezalaki Joseph Kabila or que papa wasambula ko kota na sentiment te donc roi divin tangune nanu ekokite nanu ayete c'est ça donc moi epena ke ndoko yebisa ba o bazawana loko les abangote moi na pesa mon message ya batu pour message wan soko za yo papa yo mutoko sala loko na mungana ke ndoko adressa ngo pa mutu musunde ngeni na kozela kolo likambutango yane na pesa message nayi papa wasambula tozo kende malembe na suka ya lisolo na biso est-ce que fin du monde ezoko exister to eza likambuka ka oyo bato bazwaki ide pona kobangisaka bato matondo mingi fait du monde eza ko exista déjà bandaka déjà pe salamaka fait du monde to ko banini omonde ngozo sonanga wasambula o toza na monde tangu lelo papa wasambula kufi pona nga suka mokili yangwana mokili te mteko kufa mais mutu génération eza ko changer tala génération bato 1800 lelo bazate vous comprenez pona bango basila au génération 1900 tozalia alors monde mususu oto za kolobela fait du monde ezali nini ezali monde ezali lokola diable azali na bokonzi ya ko diriger siko soki biso to comprendre to tiki ko komisa diable to bengi Jésus Yahweh tozongeli nzamba bakoko na biso nde limite na bango yangwana c'est so moni na 1980 bamindele bango moko balobaki fin du monde
tant que comme en 1999 balbaki na l'an 2000 fin du monde po ba yeba ke batu mwindu tant que comme susu na 2012 balbi fin du monde bebe ke batu mwindu bako se débaptiser bako longwa na ba religion na bango sikonguya na bango domination esili ekosila yango babengi fin du monde mais ce que biso ba nous tozo comprendre te yango ba mindele baza ko donta toujours le colon na biso donc fin du monde ezali système wana nde ekokende na kosila nde yango tobengi fin du monde système nini ya colonisation ya domination ya ko adorer ba dieu des étrangers nde wana tango kosila nde tobengi fin du monde c'est ça. Voilà, souvent tout le monde a ngo ceux qui président moko abandika ka kozonga na bokoko na biso ekomelaka ye kokoso ekomelaka ye ba complication ebele mais soki ondimi kaka na ngambo kuna vraiment ozano bienvenu ba ochayo na kimia nyonso ba roberse yo papa wa Sambula mutuna mususu eyelingai kaka sikoyo lorsque mboka ezokende mabe ndenge tozomona deja ezokende mabe pone neti ngade Nathalie banda to banda ki ba élection mutu moko ta ko contredire ngai ke makambo nyonso eleka kitoko te likambo kitoko etika lelo lekawana te nyonso eleka ki wana eza ya mabe ti tokomi na moma oyo ezaka ka mabe na mabe oyo nyonso esalemi oyo soki tokopesa avenir ya mboka na biso ezokende wapi? Oui, normalement mboka na biso lelo toza komona déjà sort otoza nango et de selon mabongisi ya bamindele o basalaki nouvelle ordre mondial s'établit bazana mokano ke génération oyo soki ya biso sili ya 1900 na mabongisi na bango bana na biso to bakoko na biso bakoyizala na souffrance koleka oyo biso tozomona lelo omoni sike ezokende na pasi mais alors oyo bamindele balobi kokokisa mate parce que toza na indépendance spirituelle. Indépendance spirituelle batamabe bakokufa mingi. Ozo comprendre pona kozwa indépendance spirituelle tobi makati na boloko o tozali na yango. Ozo comprendre ngai. Alors yango ekosala ke bana Congo bakokufa bakonyokwama avenir a Congo ezokende ndengwana parce que mutu makasi. Lelo yo policier bachaye pona kokanga mutu makasi. Soki policier quartier wana to territoire wana bato mabe bazate batomboki bazate souci ati wana bazalaka na piaka. Ozo comprendre po bazo kangate bazo zwa mbongo te mais souci ati wana ezalaka na bozwi makasi tope misale ezalaka makasi soki na quartier wana désordre ezali babitumba makambo ebele nde bazwaka misala longi koloba nini na lolenge oyo na wuti koloba pasi na biso bana Congo ekoyela biso makasi na venir soki toboyi koyoka ba oyo biso toza kotalisa bango ko changer religion ko longwa na batalité o bazali na yango en tout cas batu bakokufa avenir ekozala ba mort bakozala ebele oso comprendre pe lelo déjà nzamba komi ko batu na kanda nina nzela ba maladie ba problème ebele oso mona po nzamba za capable ko défendre n'importe quelle maladie mais soka za ko tika batu bakufa c'est parce que abike batu baza batomboki na ye batu baza bopoza na ye yangwana donc alors mais mutu za ignorant ndenge ni obenge mutongo mais papa mutu za ignorant ndenge nini awa na Congo tala lelo to sokundima kokota banyonga minene na ba télévision pona ko panza sangoti baza koyoka baza koyoka lelo oyo papa tango zo se disposer ko longa pa na yo ko yepa ina ngai pona ngai na yo to ko participer na lobiko ya bana Congo pe africain mais baza ko landa baza koyoka mais baza ko saderete omone sika problème ezali mutu aza ko lelanzala batile biloko yangwana gwa lingaka mais azoboya ne kolia akotikala ko bakia tondi akosalaka na nzala pa boyi kolia donc soko lié bile ba pesi yo ndo longwe na nzala soki ba yambi ma yeto soko talisa bango nde ko sala ke to longwa na kati na captivité o to sanango c'est ça. Voilà na lobango et pas ya papa wa Sambula tanto yaka ezaka impossible ya kotoka biloko nyonso poto zokima pe sima ya tango bandeko na bike ndoy boza lisusu na ba question ebele na makambo ezoloba ma awa menga nazokene na ngai na ba question ya suka potozwa kaka lumière papa wa Sambula lamuka nazoloba bien po basa bandeko na biso ba congolais po nga makambo ya ba pays mususu na kota yango baza bandeko na biso ba congolais ba proclamer ti le 30 juin ba bando sala kaka ba marche afin que marche wana ekopesa sa solution na mboka est-ce que ba marche ekoki kopesa kimia na mboka pe tozongi
bolamu pe to bandi komona yango na mboka oyo. Oui, matondo mingi na bato baza na nzoto makasi, baza ko sala ba marche, baza ko kende ko tambola na bango. Matondo mingi pona courage na bango. Mais j'espère que n'époque ya Tshisekedi, même ba journée morte zalaki, to kufaki banzala, solution na mboka yaki, ba marche zalaka makasi. Soit disant marche pacifique, mais eloko salamate. Lelo baza ko tambola inutile, baza ko nyuminyo ko la pamba. Eloko ya mutu yande to se débaptiser. Kolongwa na mentalité otoza nango, kolongwa na di religion coutume ya l'étranger, kozongela ya biso. Solution de yangwana nyos bazo sala na pamba eloko ko changer te. Bon bango balonga ki élection salamati. Joseph Kabila ki na pouvoir. Ngana bakata Joseph Azali ata longwe muswa ina élection, changement ko sala te na mboka. Mais bango balela ki ya chichi. Siko ya chicha ye ba marche ni ba osala. Mutu balinga ki ye wana ko bongisa mboka. Siko ba marche ni ba osala. Ozomna bazo se contredire bango moko. Joseph Alongwe. Président ya chichi ye wana. Mais ba marche nini? Na yebite. Baso se contredire, ba comprendre que banda babandaki na Joseph Kabila Tiskoyo, baso konti ba marche banda Mobutu, baso se contredire. Soki basongeli nzambi mpongutulendo te, oto bengi onya shongo, mvidi mukulu akongo mongali nzakomba nzapa, Mungu wa mampendo. Donc soki basongeli yete oto bengi nzambi mpongutulendo, eloko ko changer tata basali ba marche. Eloko ko changer. Ba profiter na ko yiba beloko na ba ya batu, na ba marche wana, mais ali pona ko défendre mboka te. C'est ça. Voilà, bandeko, boyebi déjà que ba marche na biso ndenge tolobeli yango ba marche ezo produire nango eloko te. Na suka bo marche batu bakufi bamsusu liwa wana batu bakei mais bamsu bazuli yango ba poste. Donc tokomi pratiquement na suka ya émission na biso papa wa Sambola soki ozali na liloba ya kobakisa pona mokolo ya lelo. Matondo mingi elo kaka na moni otuninga te parce que bandeko balobaki lo sambo silité. Voilà. Mais en tout cas côté wana okotité. Na yebite soki ezali pona prochainement. Na yebite mais bandeko mingi basa kosenga po ba comprendre lo lenge ya lo sampo continuité nango et salamité. Voilà, ngutu ndengo rappeler ngai tokei na continuité ya lo sambo tozalaki to vandaki na se opesaki explication. To suka kisiko yon explication yase to continuer na losambo po batu bazala éclairer. Oui, matondo mingi malheureusement on ezalaki émission mususu parce que pona to la sa position wana to zalaki na ba directive tondoko la kisa muto o ya ko se ko pardon ko se communiquer na Nzambe. Alors to la kisaki lolenge. Moto oyo azali na ba désir, azana ba sentiment, azana na kindumba, azana na lokuta, azana na kimuyibi, ye pona ye lo sam communication na Nzambe ko sala. Communication na Nzambe ezalaka na moto oyo azali sembo. Moto oyo azali mobali azako tambola na mwasi moko, mwasi na mobali moko, pe moto azako tambola na mibeko ya Nzambe. Moto oyo azako salela Nzambe, moto oyo azako kumisa Nzambe. Nzambe nini? Question yeli ngai. Taba benga batu basali ya Nzambe. Mosali ya Nzambe zakaka oyo ateyaka batu bien mosali ya Nzambe zakaka mutu nyonso ozo sala bolamu. C'est ça papa. Eloko ya kokamwa yango oyo. Soki mutazo sala malamu ekoza pe na famille mutasimba ka famille na azolesa bango aza qualifié musala Nzambe te ali musungi libota mais lelo sikoyo na kokamba appellation zwami ba pasteur o soit ba bishop o soit disant ba prophète baza koloba benga ba sala Nzambe bango baza basali ya Jésus Yahweh Dieu to ya Nzambe po ba mindele ba benga Jésus Nzambe te ceux qui ba bengi Dieu c'est démon c'est Lucifer vous comprendre. Donc, tous distinction faisala. Basala Nzambe bazali biso ba oyo toza ko sala Nzambe ya bakoko na. Tout ça la Yahweh na Jésus ko benga basala Nzambe ponani. Vous comprendre? Donc, c'est ça la différence. Ceux qui yo lelo zali pona ko sunga barfele, pona ko sala samuta kelela, pona ko sunga mutasana nzala, oui. Ozo sala la bolingo ndenge Nzambe alingi entre nous, disposition à vouloir le bien d'un autre. Mais waneza ko sala la na kati ya mibeko ya Nzambe to sala sana to lingana. Mais za mosala Nzambe te. Mosala Nzambe ezali lokola charge biso tozwa ba nakoki koteka te nakoki kosala te na mabongisi nanga te memvulus kimbanga bi papa asambolo koteka to kosala te ozali po nakoki po kosala commerce te so bomoni mutu moko so diza mosali azoteka ba livre azoteka ba DVD azoko na YouTube azoko zulango ba mbongo mosala Nzambe wana za commerçant mosala Nzambe te mosala Nzambe ezali babiso oyo pe ko bikisa mutu jama futa yo batu bakokolo bakeno to sunga papa asambolo nenga zo sala ba émission
tosunga papa Sambula atonga biso bien que église te kilongo wana ozosala musala nzambe yango nde misala nzambe azosenga kati na biso mais ponga na lobano ke pona bondela pona tindelanga $1000 tinanga $5000 wana ngai te nzambe te bata lokuta bazosala commerce bazosala libumu alors batika kobenga bato wana nyonso ya Jésus to bato bazokosala mvuluski mbango makambo ke ye mutatindi bango me basana bakisi banzete makambo ya mabe basinga bakisi komela masanga badiamba bobenga basala nzambe te wana basala ya bandoki c'est ça. Merci. Oui, toujours continuer émission, boyebi émission oyo connaissance pozo yango ezara musala ebele, toujours kende malembe bande ko boyebi que la fois passée étape oyo tosuka ki nango ezala ki ya prière. Alors ndenge toujours kende vers ko clôturer, tolingi papa wa Sambula a expliquer biso et puis a pesa nyonso asilisa yango ya prière po bolobate ke to kata ki prière. Donc prière fo bozwa yango okomina no ebandeleza ke zala peto liboso na nzambe oza peto do otiki ko yiba otiki basia batu otiki komela masanga otiki ko se drogue otiki diamba sikoyo naba masanga nyonso. Donc okomi sikoyo peto liboso ya nzambe na yo voilà na bosolo na monoko tala sikoyo ndenge okosi expliquer liboso ya nzambe na yo. OK, matondo mingi papa. J'espère que bandeko po ba comprendre procédure ya losambo, il faut bazonga na émission oyo mususu to bandaki wana. Émission moko na lata bubu ya bleboye. Donc kuna nde na pesa ki pena détail mais awande toza ko suki senesika to sukela ki wana parce que ceux qui ont bon to tamboli journaliste a préparé ka ba question te ngape na préparé ka te o binomoko ba misusu boza ko pesa ye nde azwa ko tuna ngande émission etamboleli boye. Alors pona ko continuer, j'espère que naza ko fana na se pona ko laksa lolenga lusam papa fona vendre la côté na pona ko le lamba pembe pour ça la moi malamu mingi. J'espère que ba papa ba maman na lakisa kibino ko gumbama yango oyo boye. Nasimba micro ko gumbama bagumbamaka lolenge boye vis-à-vis nzambe ko sambela ya kotelema ezali lokola batalokuta même bino bato ya Bible bo se référer na Matthieu chapitre 6 verset 5 ou ceux qui 5 verset 6 botala kuna bokomona ki batako telema bazaka batalokuta et dede ceux qui botali likambo ya kofuka maboyo kaka discours à Léopold II batinda biso to sambela kofuka malokola punition. Donc même na ba classe to ke retard ba do peso punition kofukama biso banda bokoko ko sambela nzambe na respect nyonso okogumba mela lolenge nga na tie droite likolo ya gauche même mutaza munene santé vraiment mutaza munene ba misusu baza na position moko ya sous convalescence to ba comme le quoi ba inapte pour na facilité akoyi ko chata boye ouais vous comprendre omoni nzamba o comprendre que mutu wana azana makasite ya kogumba makolo même ngai pe makolo ba muscle ngai pe ekomi mwa makasi normalement ndenge na chebo eza limite normalement penza za la kapenza oso comprendre donc ipoka ngai pe makolo mitala mikwa to sa suba physique te. Alors na lolenge oyo ya kogumbama loboko nanga oyo ya droite likolo ya gauche ozomona tango nazo sala losambo pona ngai moko osenge pa ya nzambe pe nakoki kozala a haute voix te mongongo na ngai il faut zala na se sikoyo soki nazo sala losambo lokola nga nazana mukumba ya batebele basotala nzambe na nzela nanga nakocha maboko na ngai boye oyo mutako sambela kaka boye zali mukambi oyo azana mukumba ya bato to pe parent na kati na libota na ye azo sambela na libota na ye akoyi kocha boye sokoza yo moko boye pe kotombola mungongo te lokola songene parce que prière ezali mouvement de l'âme tendant à une communication spirituelle avec le Père Tout-Puissant. Alors nakozala boye siko lo sambo na ngai biso batu bayebi na nute banzembo na biso te biso avato sambela si je onaza nango ya lo sambo lolenge pe na koyembela nzembo na biso soki na sisi koyemba nzembo na kobeta maboko na ngai. Après lokola nga mokambi na kocha boy mais attaque mokambu na zape na makambu moko ezali nga montant na zo senga mpe vanzami pungu to pe molimo nzambe kati nanga na kosala nanga boy problème moko songola maladi to nini akosala ne boy ozomona mais pour ça la pe boyo vanda déjà boy vis-à-vis nzambe ezola que ça déjà ozali moto oyo tambola kana bosembo ozali moto na bundumba te ozali moyibite
ozali momeli masanga te po soko omelaka masanga o makambo ya mibali basi kindumba o oza na motema mabe lukunia oza mutu akopona ozangi bolingo losambo wana inutile. Donc malgré aux positions oyo mais comme otiki bizaleli ya mabete makambo mabete ozelo il y inutile sa réponse. Donc osali noka ya pambo mimoni ko sambeli menzamba ko yoko te pe ko se communiquer na nzambete. Voilà. Siko tango moto ami petoli ye moko na conscience ayebi ke aza nde balobaka sembo liboso ya nzambe akobanda siko koloba ndenge. Oui, moto ami petoli zaka na mukolo wana te. Ekomi lolenge na yo. Siko tango beti maboko bongo oyembi nzembo beti maboko. Alors nakolakisaka directive pona nini? Losambo ezali posa oyo yo za na ngwe pa ya nzambe. Eza lokola lisolo yo na nzambe. Mene bandeli okoki ko bandela ngai lokola lelo bana Kongo nyonso tozali koyoka na kaka na lingala tokoloba boye nzambe yangu ya nyonso. Nzambe yangu ya nyonso. O se présenter. Neti ngai wasambulwa tala ngai wasambulwa na gumbami na se ya makolo na yo. Na fongoli munoko na ngai kobelela yo. Pona ko zongisa matondi na ndengo za kopesa biso bomoi po zali kumundela so bitumba tozali ko zanga koyeba pe komona ya solo ngai na gumba mili boso na yo kasi tala mikumba onazana ngo nazali na batata nazana ba mama nazana bilenge pe na kati na famille nazana libota oyo bazali kotalela ngai wana na fongoli munoko belela yo natina kosenga lisungi pona ekolo nyonso wana zopesa nisi ebandeli na ngai me moto oyo azosambela ye moko toke direct nzambe yangu ya nyonso nzambe oyo bakoko na biso basambelaka na Kongo pe batutilaka tolo pe batelaka na motema na bango mobimba bakoko batambolaka na bolingo pe batambolaka na sembo pe bazalaki kokumisa yo pe kotelo na motema na bango mobimba solo lelo ngai pe oyo nakumisaka banzamba bapaya pe bikeko na kozanga koyeba lelo na ekososola ete yo ndo zali nzambe oyo biso esengeli to sambela kasi na kati na kozanga koyeba na ngai natambolaka na mabe na songolo kasi lelo oyo nazwi mokano kolanda nzela na yo ntika olimbisanga nyonso na salaki lelo otanga ngai lokola mwana pe nga na kotango lokola tata na kati na mokili oyo atako natambolaki na baposa na oyo nyonso ya bomoto kasi nasili kozwa kimia te ozo comprendre na so pesela soki oza na malade otalisi ba maladi soki oza na bitumba otalisi ba bitumba soki oza na posa musala otalisi ba posa oyo yozali nango mais na se de conscience na yosko tango za kobondela bongo conscience ekozala sute okobunga okoyeba teke na vandi na se tonini siko place okoyeba ke oza communiquer na nzambete tamusu soki mukusa mono zo sambela ofongoli po soko zo sambela sensation za kasute so koti pena na molimo ataba yeba suyo na ngungi okosentir yete makolo okosentir na ngo pasite nyonso okoyeba nka na sima pe okobanda ko sentir net ozoko mona ba esprit okosentir pe ba esprit tango soko bondela parce que bato baza ko évoquer diable ba mona pe esprit ya mabe okenzambe ba mona ka esprit ya malamu ozo sentir pe que net ozo solola ozo se communiquer okoyeba ke prière na yo exaucé to exaucé na lolenge wana moto ko se communiquer na posa o yaza nango na nzambe nde akotalisa ye mais à soi de toi donc oko sentir que nazo se communiquer ndenge lelo tango tozo solola boye nzomona na o sentir que ozo banga na zoloba yo peut faut sentir donc otala quelle réponse nzambe pena ba santaka ye liboso il faut sentir ye oko sentir présence parce que yazalaka na présence en nzoto te présence des esprits faut sentir que nazo se communiquer n'esprit moto oyo azali kovanda atana se ya molili soko zo solona moto ko ba ko zo sona moto oso comprendre donc ezandenge wana donc nzambe donc yango moni faut ko kota na molimo po kota na molimo faut zala kaka sembo yango wana toza obligé ya kozana malamu ya kozana muru ya kozana bosembo kozala honnête sikoti moto asali mwana nyonso bikila eza teo ache ba bouger pembeni boye oyo nyonso akosala boye azwi ba bouger ache wana zo kobela nzambe te lo sambo ko yiko cha bouger te ni rouge ni bougie blanche okoyiko cha o livre mo liboso na yo livre pe liboso na ngate pourquoi zo sambela livre te na o sambela nzambe na ko che loko te na ko zo pe jamais photo mvuluski kimbangu na che wana po batu ya bokiltiste basoka mona ba che photo grand maître ba che drawana tamuso alie loko ndamba ke kotika alie loko ndamba ke kotika bande ko na biso bazana kati ya bonzambe na biso ba benga mvuluski kimba balakisi batu po ba kambi na bino bakota ba maison
yango balakisela bino bongo boye bakate donc tokoki kotia photo jamais po neti photo mvulusi kimbangu na tshela bani kosambela liboso nango elobini wana komi idolâtrie parce que mvulusi kimbangu za kati na photo te ngana mvulusi kimbangu nzoto ne se kufa mais mvulusi kimbangu tozane en esprit cher physique te en esprit bongo soki na vandana no bien bongo soki koko na bino moko akufa mais ozui photo na ye o tsheli boso na ko so photo koko na ngana tche ezoko présenter imagine koko nonga kufa musala aza africain musala nzambe te eza bongo te même mvulusi kimbangu atchaki photo koko te ozo comprendre donc okoki ko tche loko moko liboso na yo te wana komi idolâtrie o ba pesa bougie o ba pesa nini non okosambela nde na molili te ndenge mundu akakisa keso pela na ndaku ndenge biso tona lumière boye ndenge mundu akaka ndaku soki pe na lumière du jour mundu eza na ngote mena moyo fani na ndaku pe obondeli no pas de problème mais soko moni bougie wana komi ba invocation moko ya mabe ya Satan o ba olive o est-ce que ma foot olive ko repesa mutu solution te ko repesa ko se communiquer mutu na nzambe so comprendre o mutu asali bongo mai nde bato msuto mona va banda losambo azwi mai abwaki na ndaku mobimba bani mai eza koloba nini parce que omoni mai ezali na pouvoir ya bikela munyonso mai epesi bomoi epai na yo même na bilamba po tolata bo mai mtoko petolango mbisi pona mai nyama pona mai soki mai ebotsaki ba zamba te nde pe nyama zate bambuma tozokolia mai biso lelo ato lambi biloko na mai okomela mai okosoma donc mai epesi bomoi na nyonso siko bomoi oye bomba mai yango moni ba mindele ba bilo c'est la vie et bomba mai yango moni na 1921 na mboka kamba nzambi mpungwa kitsaka molimo na yekati na mai ezoki nguya ya kobikisa ba maladi ya kotelemisa bakoko lobisa baba lelo lokola nzamba sutira molimo ne sebo yoki na kamba kuna bato bazobika rien siko mai eza nini ezala ba maladi mususu ezali mutasili mai mutasili makila ozo comprendre to be esprit moko za ko reni na ndako okozwa mai oche wana liboso mai wana ezala mai bacha mungwa te soki mutu yebiso mai cha mungwa akosi yo po soki mungwa ebikisaka tozoli yango na biloko ndese bengana milima beti ebikisaka te mungwa te eloko te ozwi kaka mai ogumbami osengi epai ya nzambi mpungu tolendo yende mutu akokitsa nguya kati na mai wana nde mai wana mutu ameli akoki kozonga makila mai ezongi to pe kokobikisa ba maladi nyonso na sens wana pe maladi nyonso ezaka te fo mai na pese exemple mais mai wana mungu ate likasa te nzete te lititi te tango moni besprit moko empire za ko dominer na kati ndako okoki kobondela mai osengi nguya nzambe kati na mai wana ndozwi mai obwaki pe na ndako pona ko évacuer besprit wana mais mai wana ko tche eloko moko te c'est ça mais ngai o na ba niveau déjà ngai na rasu na niveau na ta ko soka mai ko boka na ndako parce que c'est na koma déjà na monde mususu spirituel na ebike tango mabezo ya nzamba sola kisangai na bondeli déjà na chasango bon o bazana nous makasté na spiritualité donc on l'accès peut-être au bondeli pona mai au boaki c'est ça na lulenge wana voilà papa tokomi na biso na suka tokoki kotelema na biso pote kosukisa ndenge to bandelaki moto akopesa losambo pa ya nzambi mpungu tolendo akotalisa o ezali posa na ye losambo balasaka directive mais balakisaka lolenga ko bondela te po mutu na mutu na posa na ye tamsunga na posa ko seka nzambe nguba mais ozanu na posa lipa donc siko songa na l'action ndenga nguba bunkolo kozana posa lipa munte ko telengana alors eza ndenge na ndenge peso ko silisi okoloba amenité okoloba matondo mingi na kombo ya mvuluzi kimbangu au beti maboko susu ingeta esili na telemi na ngai siko amen biso na ba nzambe wana balagisa biso amen eza la bongo na ndenge balokilagisa amen eza la bongo. Est-ce que mutu so lobi eza la bongo na ndenge ya amen eza mabe? Oui, eza la bongo eza nango malamu, mais ça devient aussi comme imposition. Na lobi na nzamba pe na nzambe eza la bongo. Vous comprenez? Neti amen. Donc qu'il soit ainsi. Donc eza lokola bango inatina nini ba belge tango batindaki ba mindele Léopold D alobaki nyonso bango bakoloba na biso to raisonner te ka tondima. Donc amen wana ezaka ka nyonso bakoloba amen. Donc ndima kaka ozomona ko résister bango te. Donc ozo comprendre yo okaba bakoloba amen. Okoloba amen donc ndima ka ezala bongo oza nègre ezala bongo. Ozo comprendre et aussi papa nebi ke ngongo sili penza o moni tango totanga ka ba kelasi. Ba mindele tango baki na kelasi ka ba yimbisa biso banzembo. To yemba yango to yebite. Webi nzembo ba yimbila so.
Malgré la peine qui nous empêchait, litons, nous arriverons. Soit longue. Donc, bazo yembisa biso ke atabo bumbu ezali kokanga biso, mais to bunda kaka un jour to kokangolama ba yembisa biso. Vous comprenez? Donc, bande konanga basosola, balanda nzela oyo tosa kolakisa. Est-ce que vous avez une classe que malgré la peine dont il y a des travailler côté non, mais éducation et sa colonisation. Religion et sa colonisation. Si il y a une éducation, tu as déjà esclave pour ton dimi éducation. Éducation na biso balongola depuis 1925. Tant que déjà ton dimi yango, si ko yo neta otozali bango basana bo konzili kolona biso, basa ko souffrir ko beta ko kanga ko boma. Kotiana bolo kondenge balingi yango ba yebisa biso na classe banda mona muke pour les poda bosene bon banda baza mona muke malgré la peine qui nous empêche litons nous arriverons. Voilà émission na biso ekomi vraiment na suka na lobaka tango nyonso papa wa Sambola charge na yo ya bapel nga na koko wa komema ngote et kozala bien na mutu oyo azolanda biso sikoyo azwa numéro et puis na ba contact nyonso et puis na ba mbote na bandeko na biso o baza na monde entier o balandi biso. Matondo mingi papa, j'espère que mbote na bino lisusu balandi na biso. En tout cas nzela oyo zali malamu oyo nyonso na posa ko rejoindre ngai nazali joignable na numéro oyo ezali local ezali 00243 84 47 02 996. Na bandeli 00243 84 47 02 996. Sikoyo soko zana posa to sola na WhatsApp deuxième numéro pe ezali 00243 89 034 31 12. Na bandeli 00243 89 034 31 mais pour na WhatsApp ezaka mo passe mingi po ndenge na yambaka batu po WhatsApp ezaka mingi na tablette. Donc soko na posa solana na WhatsApp tindela ngai texto na numéro oyo ya telefone ya liboso na pesaki ya 00243 84 47 02 996. Okomeninga texto papa wa Sambola na posa to solola mais fongola WhatsApp. Wana fongoli WhatsApp. Ba o déjà ba to mesana ba bi herba sokanga parce que nga pozonga na tongo za la kapasi. Soko lingo rejoindre ngai à partir ya 14h30 na kozala déjà o bazali na kati ya Canada, États-Unis. Donc il peut na kozwa ngai. En tout cas, il faut ozwangai na ba 13h na bino, 14h na bino, 12h na bino. En tout cas, wana boko zwangai pe facile. Nazali joignable. En tout cas, batunus boko benga ngai, bozana ba problème, mais na kosenga soko lingo benga papa wa Sambola, a soit de toi, mi bongisa déjà ndenge tata wa Sambola zali kolakisa. Poso kozana na mabe ozana masumu, oboyi kotika yango, oboyi kolanda nzambe na biso, atozana difficulté kozala pasi po bika. Donc, faut que songela na nzambe na biso pe mentalité oyo nzamba zo senga na biso ya bondeko ya bolingo ya mibeko ndeko sala ke papa Sambola alonge tumbano keleke so maladi nini maladi grave sala kate papa Sambola po nzambo papa Sambola zo sambela ye wana nzambo mvuluski mbanga sambelaka ye wana mvuluski mbanga bela kili boso na babeli bawei saswa mkuma nzambi pumba bikaki pe ye wana kaka nzambe o papa Sambola za ko bondela okobika mais zala sembo pe zana fidélité po ba misusu bazoya kaka po zana passe. Tango abiki akei na komaki na bolembu mais soki nzambo abiki siyo tikala libera na nzela nae matondo mingi. Voilà matondo mingi na batu nyonso oyo bazwi vraiment bapesi biso temps émission oyo eumeli matondo mingi na bino batu bolandi biso na pesi mbote na lisanga bolingo nyonso oyo ya bandeko nyonso bazali na kati ya France na pesi ya Wilisionga Zowen Kiambi frère Richard Madeka batu nyonso wana na pesi bino mbote vraiment bozala malamu botika la malamu na mabota na bino émission oyo pona lelo esuki awa merci. Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension, les Congolais, voici votre agence, avec ingénieur Tonton Mwinga 7 mm, papa, na Kevin, agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 millimètres. 16 millimètres. 16 millimètres. 16 millimètres.
publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage date